3 heures du temps live. Yaya sikoyo ba yaya ba parents faye bakutana lobi nango balinga basola nini bomitia na place na bango. Lelo bato baoloba lelo bato baotraite de tout sauf rien mais bino moko boyebisa ngai balinga basala ndenge nini balinga basala ndenge nini asalisa mwana baerreur ebele pour preuve mokolo mwana aosala live na ye mpo na mwana mpo na mwana na ye bomoni baerreur asala donc eza ye te tv ya ye te c'est pas c'est pas c'est pas son truc Mambikudi matama moto abandaki kokokreele biloko aloba moto abandaki kokoche ye mambikudi matama akoche ye kitoko 3 heures dita asala emission wana mpo libala moninga ekufa mambikudi oyo matama oyo e eh, toloba sikoyo makambo nyonso tu libala wana elinga ezonga libala elinga ezonga ezaka nde mwasi wa mibali baswanaka balinga bazongana La veille ya mokolo ba parrain fallait bake kosolola Mambikudi asalisi asalisi l'autre la émission 3 heures du temps Mambikudi yo matama wangana eh ye moko na mwana nayebi te kanda eloba aza mwa moke sirma mpe aza mwa moke mpo mwana wana nao na libala mwana azalaki nao na libala ayoki kuna mama bango abengi eke mambikudi aye epa na bango alingaka kokangama na famille wana trop ayebi eloko aya kosala na famille wana ciao ayebi eloko aya kosala Hey, eh, mambikudi abenga mwana nayebisi bino mwana demara mambikudi bino mpo boyebi mwana na kodemare mwana demara mambikudi nyama bosani nini epa mama na nga baprofiteur boye na mwana mwana demara mambikudi mambikudi na kanda wana nde asalisaki makambo nyonso wana mpo abomele libala bien bien omoso oh, mobali baswanaka bakoswana bakozongana oh mwasi na mobali baswanaka bakoswana bakozongana mambikudi moto asala nyonso libala wana ezonga te me ngai naoyebisa bino verité mwana debara mambikudi oyo osani epa biso ndoki okomona ngai te boye na boye mambikudi akala kanda na ye ti lelo matamaka na kanda na ye ti lelo hey. Eh, matamaka na kanda na ye ti lelo nde bomonaka wana yango bomonaka makambo nyonso wana esalamaka wana sesaka mona babetise oma mbikudi matama aa na se ya makambo nyonso bomona lelo na bareseau sociaux matama aa na se nango botaka matama makambo asalisa papa oh mais papa regreta yaya papa regreta mabe mambikudi amoto berere amoto berere makasi problématique ana baproblème na bato tout eh, oyebi ke ya mo tosala mpe baémission boya mo tosala mpe baanalyse ya mo osali mpe mwa direct omonake quand même mwa bato mosusu babengi contre mosusu babengi pour nayebisi bino soki nazwi retour na 100 pourcent nzambe atali nga 99 pourcent baza pour 1 pourcent nde ba contre taka motu mosusu abengi nga abengi nga allo Yvette nalinga nanga makambo no te nazala nanga pour mwana nga na nanga moto ya mwana mais en tout cas mpona matama osali ye bien azwi alekisaki nabi wambo oh donc matama na baproblème na bato ebele onayebi biso matama aza problématique ya niveau suka eh. Matama problématique ya niveau suka nde aza wana batongaka ye kote kuna nyonso esika bazalaka na batongaka ye bayese yo na makambo na mabe wana zelaka mobali wana azwa mokanda kokima yo eh, soki bolobi ne bongo motema mpasi motema eye motema kufa motema nyonso bomona oyo eza parceke nga mpe nalobi ke nga na ye bana quartier yaya admettre yango nga moninga na admettre nandimi na ngai eh ngai na mwana quartier ye mpe ah mama leki ya quartier nalobi eh soki obunda na balabala na obunda na moninga na yo yaya moko boye ya quartier ya ba age moko na bino aye opekisa bino abeti bino apanzi bino na bobunda na moninga no mama moko aye okotela mwana na ye oyebi ke bato baganga o oh, mama akoti makambo ya bana mama akoti makambo ya bana obongo yo mama leki oyo kosani na makambo ya bana nga ata na petite sœur ya quartier omona ata petite sœur nazwi ata phrase ya liboso ata na ya quartier problème te mais petite sœur quand même ebongo yo mambikudi matama oh yo oza mama leki soit disant ya quartier mpe yo mpe mama leki ya quartier mama leki parcellaire par, par, eh, babengaka yango ni parcellaire voilà parcellaire yo mpe mama leki parcellaire bebe bo biso nyonso parcellaire biso nyonso quartier okati soki eyebana te ma chérie ma belle okati soki eyebana te eyebani ma chérie ma belle biso nyonso bana quartier ma belle. Mabele akenda kotonga mama. Otonga mama, otonga bato ya théâtre nyonso. Bato ya théâtre bobenga nga inbox nayebisa bino makambo atonga bino mpo moye naloba makambo aloba na mama a na direct ya te. Taka mokili mama moto a autorité. Eh, nabolaka elia bitabe na nguba kuna na pavillon 8. Yo, yo matama hypocrite. Yo matama mwasi mabe. Yo matama mwasi mabe, yo matama hypocrite. Yo kanisa yo ala monopole oloba makambo bato bato bala monopole oloba makambo no te. Walukuta ya yo. Eh, wana eloko kuta koloba ya ngai te, wana eloko mpe koswanga te nyonso baloba. Yo matama. Eh, mutu na mutu na musala na ye, zonga na théâtre eh? Eh, osala yango bien koleka ngai, ngai mpe makambo makambo na ngai na osala yango bien koleka yo. Eh, omoni nga so nasali théâtre lelo, yo osala yango koleka ngai mpo ya domaine na yo. Ocomprendre? Eh, ngai mpe soki nasali, soki yo mpe okoti na makambo oyo, omoni makambo oyo. Soki okoti na yango lelo, yeba mpe ke ngai mpe nakosala yango bien koleka yo. Eh, matama. Evode batela libala ko. Batela libala kanisa ba 10 dollars pesa mobali ba bala yo. Eta fille alata alliance boko no babala ye te. Yo kakisa mbongo libala nayebi ko prepare libala kala mingi te. Kanisa mbongo libala opesa bake bala yo eh. Eh, na mobali yango moto ayaka kofilme ba bêtises na nga mobali na nga akofilme nga ba bêtises ya bongo te. D'ailleurs nga na boyo aza ata abonné na IVK News. Mpo nayebi ke so aza abonné na IVK News akozala limité. Atalaka ku makambo te mobali na nga akofilme ngai te matama. Eh, yo comme ça mobali zoba zoba afilmaka mobali azanga autorité ki mobali. Oloba pe mobali na nga mobali na nga yo oza yo oza leçon morale okopesa bato ya libala yo. Matama yo oza leçon morale okopesa bato ya mambo ya libala. Eh, matama pe yo ndenge otraitaka mobali na yo wana mwana bato wana na okelake na mawa. Yo nde otraitaka ye nde batraitaka mobali matama. Yo ndenge otraitaka mobali na wana nde batraitaka mobali yo na leçon morale opesa. Oh, oza soki kasi so bolati ndenge moko nde harmonie libala yango wana. Nde bakosala bino. Yo kasi so olati ndenge moko na mutu seke harmonie libala yango wana mpo bolati ndenge moko. Ah, bokola mpe bolati bino ndenge moko te mais libala bosembo. Bokola mpe bolati ndenge moko mais bitumba chaque jour. Soki boswani boyokani bolati ndenge moko na miso bato bolati ndenge moko bobibi yo matama. Yo yo na leçon morale opesa bato. Yo matama yo wana leçon morale opesa bato. Eh, ta fille oyo. Fille ya chikapa oyo ayaki sasa bakola beta develo teya sutukela poto. Yo. Oh, ta fille oyo. Eh, bino mona poto yango nini yaya develo teya ezalaka chaque jour moto nyonso akobeta. Po tolingaka biso mpe kobeta te totia yango mpe ka te tokipa yango mpe te. Bino mona poto nde lola na poto bato bazosouffrir te eza na bato te bavivaka mpe mieux na kisasa koleka mpe poto yebisanga so eza na mutu mpe bato mpe te bavivaka mieux na kisasa koleka poto e baza mpe bavivaka très mieux na kisasa koleka poto mosika matama keba e keba kosesanga bajeune olingi osesanga wana te keba e nga soki olingi osesa bajeune fozala baargument bebe e tafi oyo Eta mwana mboka oyo malaka kenda poto kala tonalité esilaka te na monoko ka chiluba na monoko chishima chikima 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 chinki yo nga bila mu contacte eh mwana mwana yo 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 ezali nango yo ndoka na monopole ya koloba mambo bato ndoka etisaka eh mpo na information na bino Mutu abomela petite wana libala mbiku di matama mbiku di matama mutu abomela petite wana libala mukolo osalisa mwana direct lobi nango efalaki famille basolola ya ye osalisa mwana direct mpo na nini asalisa ye mwana direct ye azalaka aswe makambo balingi batia na se ye aluki likambo makambo balingi batia na se kamata asalisa papa emission ye azalaka aswe balingi batia na se luka likambo mpo batia na se te moto anyokola mwana wana eza mbikudi matama mpe mwana ayebi mwana nde asala aza consciente ayebi ke mbikudi matama moto anyokolaka vi na ye ayebi obokasi mwana ayebi te mwana aza consciente ayebi ayebi ke mbikudi matama moto abomaka makambo na ye moto abebisaka makambo na ye ayebi mwana nde ana consciente mais je vous dis omwana ayebi nayebisa bino eh. Mwana akenda ovanda epa na ye omenayebisa bino te nga osola na bino Elise Litoma yenga ma chérie ma belle yoka lisolo mela makambo mosusu naloba na youtube te nayebisaka bino makambo ebele nalobaka te makambo ebele nabomaka moto. Eme nga nabomelaki ye moto malgré afinga nga, malgré asalela nga banzembo, malgré afinga nga de tout et de atraita nga de nyonso. Ese bomona ngai avant mambikudi matama nga nde aza boye, ngai atumbolaka bato te. Otumboli nga na bimi, otumboli nga na ye, ngai eza mutu te kobeti mbata na gauche apesi yo droite te. Yesu avivre éternellement, ngai na vivre éternellement te, ngai na okufa. Eh Elysee, nayebisa yo fallait batia makambo nyonso na se. Asalisi mwana émission. Ah, famille ebaye nde nini? Famille fallait baya lobi bamonana. Asalisi mwana émission boye na boye, eleki. Mwana akenda kovanda epai na ye na bana. Mwana asala boye, bino mo boyebi nakotela mwana te. Lelo nakoteli mwana. Mwana asala boye, ayebisa mwana change banimero, ayebisa mwana aza na contact te na papa bana ye, achange mwana dossier. Mwana mpe abandaki koyokela ye, mais l'envoûtement yaki mpe mwana te. Bocomprendre, mwana yaki mpe mwana te. Envoûtement, envoûta mwana na mbikudi na ye, naki matama na ye, envoûta mwana. Mwana asala makambo ye alingaki asala. E ekoma kaka ere suka boyebi kabengana mwana, abengana mwana na bana. Mama aloba awa, baso na kosi, abengana mwana na pale na ye na bana. Ese bino baboyebi mpe ke mwana nde aza wana mpenza, ata moto aboti na ye aza incapable ozwele ndako. Akotya mwana mabe mpo adétruire ka vie ya mwana. Oh, mais ye moko nde aza, ye mo moto abandaki kotiela mobali ya mwana misu ti lelo. Abenganga mbanda, nga nakamwaka ye mbanda liboso, ye mbanda mpe ya liboso, ye moto apembeni, ye moto abandaki kotiela bando, azalaki na zuwa mwana. Mwana aloba mamu na oloba, mwana ayebi, kolo atalanga. Mwana ayebi mamu na oloba, Nzambe atali nga, nakosi te, kolo atali nga. Mwana ayebi ke wana jalouse ya liboso avi na ye. Ti mwana osala baémission, osala mamu nyonso wana, envoûtement. Omenga na oswala bino ti envoûtement, envoûta mwana. Me ngai naoyebisa bino, omoni ngai ye nayaki nde na posa koloba te, me matama mbikudi oyo apuse nga obu. Bomoi nasali yango na IVK News te mpo boloba te ke nalobi makambo yango soki mpo na buzz to mpo na bavue to mpo na nini. Nasali yango na Facebook mpo bomona mpenza Facebook efutaka te. Donc nasali yango mpenza na Facebook, bocomprendre ke naa na posa revenu te, naa na posa ya retour te. Makambo ye asalisaka mwana na famille ya mwana eya mpo na barevenu na ye, mpo na intérêt na ye. Nalobema bavérité oyo nakoloba na bino awa mpo awa bafutaka te. Bomoni awa bafutaka te, mpo bocomprendre peke naoloba yango sans intérêt, sans motema mabe, sans rien. Asalisa mwana babêtises, babêtises nyonso bomona mwana asalaka, bolimbisa mwana. Moto asalisa mwana babêtises, kindoki, mbikudi matama, eh, matama mbikudi ndoki. Asalisa mwana babêtises, mwana ye mpa na ye, abengana mwana, akotya mwana mabe. Preuve, eh? Mpo nalakisa bino ke ye moto akotyaka mwana. Bino omoni te mwana ntango asali life na ye moko, afiki baprésident de la République, afiki bamama, afiki bapremière dame, azalaki coaché te. Emenga na oswala bino ti eloba yango pasteur John, naoswala bino vérité, naosolola bino vérité. Eh, me ngai naoswala bino vérité, azalaki coaché te. Mambikudi ndoki matama, moto akotyaka mwana, loba boye, loba boye, sala boye, sala boye. Bota niveau pasteur angana, papa ngana, osalisa émission, olobisa babêtises na télévision. Eh, olobisa papa ngana babêtises, papa regretta. Maintenant sola bino vérité ti papa bamwana regretta. Mambikudi asese asese bafausse affaire, mambikudi asesa mwana bafausse affaire ebele, autiliza famille wana. Omoni YouTube oyo, eh? YouTube elongola bato mitema ondire ya bondeko. Omona moto osala eloko moko boye mpo aganye mbongo, mabosani bondeko bazalaka nango na motu wana. Bocomprendre, Rigeno Mbata toujours là, Mbila mbila batika yo. Rigeno Mbata zwa yo, Bisou toujours là. Eh, mwana asala baerreur ebele mpo na mbikudi matama, eyebanaka te. Nalobaka yango te, lelo nalobi yango. Eh, nga na oyebisa bino, mwana asala baerreur ebele mpo na mbikudi matama. Mwana nde azalaka na baerreur ebele asala wana, akoki kosala yango te. Mwana nde azalaka na balingi batya na se makambo nyonso elingi ekoma bon c'est bon, balingi batya na se basolola. D'ailleurs il fallait bakutana neti mercredi, mardi Mbikudi Matama asalisa mwana nini émission mpo ni azela ye babokilo baya te. Moi ke jalouse ya liboso ya vie na yo ye wana, jalouse ya liboso ya vie na yo ye wana mwana nga nasola na vérité, jalouse ya liboso ya vie na yo ye wana. Wana ba jalouse ebele ebele. Oh, abo makambo esalama kuna toyeba yango ndeni. Yoyebi bato bayaka nango me bozalaka kuna, biso ozalaka toyeba yango ndeni. Ah, banga mokili, mokili makambo, mokili banga mokili makambo, mokili banga mokili oyo eza na makambo moko okamwa, okamwa mpe na ye okamwa, okamwa mpenza. Eh, mpo na nini azelaka babokilo baya te avant asalisa oyo émission 3 heures du temps? Ndoki afi na yo ye wana Mbikudi Matama. Lelo bavictime wana, bana wana mike wana bazo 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 bana kati ya kofuta lisumu na bango te, bafuta lisumu na bango te. Bana na mike wana, bana ngana, bavictime ngana, bainnocent ngana na mawa, basengaki yango te, basengaki yango te, babotami bakuti yango bana wana na mawa. Mbikudi Matama, ozelaka te mpo na nini osesa mwana babêtises? Okotya mwana pendant 3 heures du temps. Mbikudi, yo yo moto ozalaka na nsima makambo nyonso toyebi. Mauvaise femme, mauvaise femme complexée. Alata alliance na asala mariage religieux te, nakangeli yo banzela te. Asala mariage religieux bongo olata alliance, complexé mpo oyebi makambo osala ti olingaka te baloba na yo. Oyebi makambo osala mobali no akala ti yango wana olati alliance, omiwolisa mpo baloba te ke malgré asala bongo abala quand même, hein? Nde sikoyo ozokoche mpe mwana bongo, eh? Okoche mpe mwana te, malgré oboma libala ozwa kaka mobali mosusu. Yo belle fille, eh, mama libala yaka mambo ki belle fille, eh, mambo libala yaka nde makambo ki bonne femme, yaka makambo ki belle fille te. Osalisa mwana babêtises, yo Mbikudi Matama, osalisa mwana babêtises ebele. Makambo nyonso bato bamona mwana asalaka na ba Instagram banyonso wana, ye oza na kati. Soki mwana aya na kati 20%, 80% eza yo. Osalisaka mwana babêtises ebele mpe mwana ayebi ke yo ozalaka jalouse na ye. Ngai na yo toyebi ke mwana alobaki yo ozalaka jalouse na ye. Oyebi yango nde okangela mwana kanda, yango obebisa makambo ya mwana. Jalouse, mauvaise femme. Eh, yo kasi yo ndoko na monopole aloba na makambo ya bato. Napesi yo monopole yango nani? Nani napi yo monopole aloba makambo ya bato? Nani? Mwasi mabe. Kasi yango teyaki mwana ke boma libala, okozwa mpe kaka mobali mosusu. Omoni te nga mpe nabomaki libala kuna ya mobali amemanga na poto, me lelo nazwa mobali mosusu, maseba du quartier. Nazwa maseba du quartier boye na boye. Yo ozwa maseba du quartier, oyebi yo moko, toloba nyonso te. Oyebi, oyebi ke charge ya ndako eza yo, oyebi i ere oyo avatar ezaka ntina ya pata mfungia ta ere naza te. Yo yo eza yo ndo na monopole oloba bato ti oloba mama bato alo kasi yo bayebi te. Jalouse, jalouse de naissance. Ozelaka nde via bala yo, eh, osalelanga nzembo nde na zuwa koloba nanga bombanda peniel te ya yo mpe biso nyonso misato bambanda yele o ozelaka nde bala yo totuna yo makambo oyo ngo mawe alata na yo te. Mwana ayebi kozalaka jalouse, oui ou non? Mwana abenga yo jalouse, boswana na telefone, oui ou non? Babêtises ebele mwana asala, yo moto osalisa yango mwana. Obosani Mbikudi Matama, obosani ete fille oyo, fille ya base étage oyo asutukeli États-Unis, base étage ya se ya se ya cave. Eh, yo totala ba Marlène na télévision, totala yo na Sinark wana, toyeba yo na Sinark, batanga ba Charlène, batanga yo, eh, na Sinark to totala ba Mami la Chatte, yo zala. Eh, Lydia yako rappeler nga baactrice ya Sinark. Yo zala. To totala ba totala ba Marie Hélène. Toyeba yo. Ta fille okola mbikudi oyo. Nafingi bato basala même rôle na yo te naloba nde na yo. Parce que je n'ai rien contre eux. Basala mosala na bango c'est bon. Naloba nde na yo. Yo na sinarki yo makambo na yo toyeba yo. Eh. Na sinarki wana batala batala ba Charlène, batala ba Mami la chatte batanga yo. Na sinark to sinark e bouge ba nana benz batia yo. Batia yo te mpo oza na charisme ozala nana benz te. Batia yo te ba Therese ya la nana. Yo zala. Eta fille oyo azwi succès na poto oyo. Eh, ta fille oyo sutukela poto azwa succès na poto mwana lokola poto nde fe poto nde paradis. Eloko nini ekosaka bino 001 nde bokanisi ke nzambe abanda mokili na yango. Eh, yango nyonso mokili alobi faisait le monde soki eh, le ciel la terre baloba kutu ndenge yango nabosani kutu yeleo matama oyo matama mbikudi matama mbikudi jalouse mbikudi jalouse obebisa via mwana jalouse yot yo yo moto obebisa via mwana yo makambo nyonso nde eza boye bato baomonaka makambo baomona me base na se racine eza yo eza yo mbikudi eza yo matama eza yo bato nyonso bayebi ke eza yo ah sa ah omoni oyo ezoyiya nsima oyo eza nde bombe anatomique bombe anatomique purururu j'ai bien dit anatomique orororo moni oyo eya nsima oyo nabombi nabombi makambo na oyo ya, ya hotel na journaliste moko boye eh? nabombi yango yango eza ya na kati ya na kati ya sachet tala nabomba yo trop nga nazala confidentiel malgre ofinga nga natika na kipa yo te e me namoni okoma olekisa ondire yo okomona lokola yo nde na monopole oloba na bato te yo na monopole te e wana monopole te bakoso te wana monopole te wana monopole oloba mambo ya bato te o oh, mais c'est normal yo kutu nde ezalaki différence ya nga na yo nga na petite sœur ya quartier Yo po mama leki ya quartier. Biso nionso bana quartier. Siko difference ya nga na yo. Nga na lingaka vie na nga quartier makasi koleka yo. Yo siko ozalaka jalouse ya mwana kasi ya quartier na bino. Moi difference ya nga na yo. Nga na opesa bolingo ya solo. Yo opesa na jalousie. Po o amener plus bas. Po neutraliser. Oluka o neutraliser ye ndenge omona ke lisusu te po ozalaka na zuwa na ye. Ye moko pe ayebi yango boswana yango bino mibale owangana yango te. Boswana yango na telephone mama bango kutu nde mutu a maitrisa ye. Boswana yango na telephone. Eh yo bona maseba quartier pire petit ya mama ndenge moko nga kuna pire petite direct ya vie. Yo kutu wana maseba pire petite pire petit nde ya mama mama sikoyo azwa yo Apesi yo neti libala ya ya commission ale yo kutu o musika eh, nga ku pire petit ya quartier mbala moko pire yo kutu ata pire yo pire te oza mama leki ya quartier mbala moko yo ku pire ya liboso eza te donc ba différence ya nga na yo eh, nga na osango na bolingo bafutaka nga te nasango na bolingo po bato fo bayebaka verite de fois les gens baka na besoin koyoka mpe verite bayoka mpe version mosusu bato ya mayele bayoka droite bayoki gauche bazoba nde bayokaka kaka gauche bayokaka kaka gauche bayokaka kaka gauche mais bato ya mayele lokola baza biso baivete oyo toza mpo na bato ya mayele donc moto ya mayele ayoka gauche ayoka droite donc lokola ngai na droite na eh, naza wana mpo na bato ya mayele bazoba en tout cas je suis désolé na wana mpo ya bino te naza wana mpo na bato ya mayele na bato ya mayele oyo bayokaka tout de de matoi ndenge naza wana mpo ya bango kuna pire petit ya quartier mais yo oza ta pire te yo oza mama leki lointain ya quartier to ndenge moko te mata awuti wuti tikaka akei poto na loteri amoni ye nde danger emata Matama! Ma, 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 ma. I, i, ita, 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 ma. Ita. Yela liputa la sa ikili wa liputa. Ya kela kela. I, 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 i. Ita, ita, ita. Ita, ita. Puta le. Yo yo yo, ichachacha ma bosimba kisakasaka, ekende kisakasaka, ma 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 ichachacha. Bon, lelo nakumela te, nakumela te na direct, nayaka kosala nzembo moko boye, bokotisaka studio te, nga mona kokota studio, botinda mabanga ma ma cha yigirigirigirigiri. Soki ozobenga moto, azorefule yo, seka na makambo ozosala, yo zela sisa makambo ozosala, akorapele.